Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi, yango nde bapesi biso ekobatela biso mpe moi mobimba. Ba programme nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela mikolo nyonso oyo banda l'an 2021 inauguration ya musée mpe 100 ans ya lingomba. Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete lingomba esi ekoli. Moto nyonso oyo azali ete azalaki mwana moke na ntango alobi ete akoli, koloba te ete moto soki akokisi 50 ans. 50 ans eza age ya nini? Ya sagesse, eh? Donc koloba ete esi tokoli, okoli. Ngomba esi ekoli, koloba ete makambo nyonso il faut etambola na kimia. Mutu soki akoli ase respectaka, abe naza mokolo, makambo mosusu ata ndenge nini olekisi yango kaka omeli yango, eza boye te, eh? Mutu soki akoli ata likambo mabe amoni yango akopesa kaka conseil, conseil mpe ya mabe te, ya malamu oyo il faut eredresser mutu oyo asali mabe. Yango Tata Molimo Mosantu ekobakisa ete tozongi a zero. Donc makambo nyonso oyo tosalaki na mibu eleki ya mabe tobosani yango, tolanda sikoyo malako na ye ndenge azali koteya biso butu moi. Susi lingomba ezala na kimia, kimia wana ekokota na kati na lingomba yango mpe ekokende na mokili mobimba, ke mokili ekozala na kimia. Tozala bana botosi ndenge aza kotinda biso na kati na mibeko oyo azongisili biso mibeko. Toza kotanga oyo ya Bible, toza kotanga mpe oyo ya lingomba ya apesi. Kasi na mibeko Nkolo Yesu ye alobi na mibeko nyonso ye aye kobakisa ete linga Nzambe na yo na motema moko, mpe yo moko omilinga, olinga mpe baninga ndenge yo moko omilingelaka. Yango na Kikongo ntango baza koteya biso balobi ete zola inki ilulungusu lwa nsiku opaka tembo elingi koloba nini na lingala. Donc yango baza koteya biso lelo na milulu ya mama Mwilu. Mama Mwilu azalaki mama ya bolingo na ba message nyonso ya ba papa. Liloba ya suka ya mama Mwilu avant ke atika biso, bolingo, tozala na bolingo. Oui papa. Merci papa na ndenge opesi biso liloba. Ndenge olobi Nkolo Yesu alobaki yango, a resume mibeko nyonso na makambo mibale, linga Nzambe na yo na motema moko, linga pe mozalani na yo ndenge yo moko omilingaka. Nde na Kikongo balobi soki olakisi bolingo, olakisi bolingo na baninga na yo, okokisi makambo nyonso, mibeko nyonso okokisi yango. Parce que soki ozo na mibeko, ozo kolanda mobeko, soki bolingo ezali te, mo mibeko nyonso ekwei. Ingeta papa, soki ozali na bolingo, mibeko nyonso ekoti na kati ya bolingo. Mais soki ozali na bolingo te, nyonso okosala ezali pamba. Ndenge wana. Merci papa. Merci papa. Yango toza kotuna ba papa, toza kotuna ba papa mituna mosusu. Ntango tokotuna ba papa, ba papa babandaki kolakisa biso bakoko, bakoko oyo baboti mama Mwilu, baboti tata Simon Kimbangu. Tuna tobandaki kotuna pa ba papa, Mwilu elakisi nini? Baza kotinda biso na bankoko, bakoko kuna na Kingombe. Bankoko baza koyebisa biso Mwilu elakisi ete source oyo ebimisaka mai ya kitoko, source ya mai oyo ekobimisaka mai ya kitoko. Bandeko na biso kuna na Kasai balobi ke Mwilu, ba Kasai bazali bozali eh? Na Kasai Mwilu elakisi nini? Ah, biso na toza nanu ba jeune. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Papa topesi merci mingi. Biso Mwilu elingi koloba likolo nde tobengaka Mwilu. Likolo epai ya Nzambe kuna nde tobengaka Mwilu Mahazambi. Tobetela ye maboko. Kiawanga. Kiawanga wana fo grand Bandundu. Eh? Ah, papa Kateba. Kiawanga bakoko balakisi biso ete mutu moko aza na motema ya boboto. Wala bakoko. Mutu moko ya kimia, mutu moko ya boboto. Wana nde bakoko baza koyebisa biso. Oui, papa. Merci papa. Presque ndenge olobi papa ezali bongo, elakisi ete moto oyo azali na bolingo makasi na evandeli na ye. Kiawanga. Tobetela papa Katema maboko. Grand Bandundu oye. Oye. Parce nayokaka pe mingi bakombo ya Kiawanga. Oh, otala papa Mwilu te, bakoko na biso kuna. Nzitani. Nzitani. Wana peut-être papa Umba fo ayeba po wana Kikongo. Na kombo tata mwana pe tata molimo santu, ndenge opesi biso maloba, nzitani ezali kotosana, kotosana, ezala te ke ngai kaka me te, kotosana, mbuta atosa leke, leke pe atosa mokolo. Papa nde yango wana. Tobetela papa Umba maboko. Est-ce que tu comprends? Nzitani. Tokopesana respect. Mutu na mutu fa respecte moninga. Ndenge mobeko ya Nkolo Yesu, linga moninga na yo ndenge moko emilingelaka. Merci papa. Merci papa. Donc koloba ete mama Mwilu azali kotinda biso bolingo. Eza boye te eh? Donc kombo ya mama Mwilu Kiawanga Nzitani, tolandi ba explication nyonso. Donc koloba ete bolingo yango mpe kaka mfumu wa Nlongo papa Diangienda Kuntima à partir ya 1960 atindaki nde bolingo. Chorale Yelusalem il faut ayeba, Faki pe il faut ayeba mpona ntango wana programme epesamelaki ete papa Mfumu wa Nlongo atambola na bamboka nyonso, kotambola na bamboka nyonso pe Kokota ndako na ndako na bamboka koteya bolingo kaka. Yango nzembo ebandaki koyembama akweyi kutuki de diambo edi. Donc soki bolingo ezali te, ba famille ekoya koyinana pe makambo mabe mabe ekokota mingi, liwa, makambo ebele. Donc nzembo wana ebandaki koyembama. Papa Saidi aza wana. Bolingo. Bolingo. Donc Papa Diangienda ateyaka bolingo. Yango na date ya le 12 avril wana, na le 27 avril, Papa Mfumu Alongo alobaka ete bino ba mama tala mwana na bino, donc Papa Diangienda. Pwana nini balobi na Kikongo mwana ngangu mwana na mayele asalaka nini? Asepesaka tata na mama. Eh? Asepesaka tata na mama, mwana mayele. Ovo mwana zoba. Tantu za ngudi yese. Yese. Soki mwana aza kosala makambo oyo esengeli te, konionga mingi ya mama, pasaka kokanisa ndenge amemi mikumba ya 9 mois, oza bebe obotami ndenge nini, mwana fo asunga papa, pardon, mama fo asunga mwana na ye ti kokola na ye nyonso wana, pasi ya mama. Yango toyokaka ntango nyonso Papa Mfumu Alonga abandaki, Papa ndenge nabandaki koloba, ata ndenge nini ngai kaka na banani na bamama. Tata Molimo Centre, Papa Simoki Mbangu Kiangani, ata bamama topoli na biso na nchinsani ye na banani na bamama kaka. Na bamama kaka. Bamama oye, mama Mwilu oye, esengeli bolingo emonana mpe misala emonana. Oui, Papa Saidi. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santo, Papa conseiller spécial, conseiller direct ya Tata Molimo Santo, Sa Divinité Papa Simo Kimbangu Kiangani, envoyé spécial ya Nkolo na biso Yesu Kristo, napesi yo merci ndenge opesi nga maloba. Epai wapi ewuti bokamwani? Akwei kutukide mpambani mpo na bolingo ezangi. Zola kukondolo. Akwei kutukide mpambani, zola kukondolo. Akwei kutukide mpambani, zola kukondolo. Zola bakundi tusimbeno, zola kufike mbizazo. Zola bakundi tusimbeno, mfumu kavovele. Zola bakundi tusimbeno, zola kufike mbizazo. Zola bakundi tusimbeno, fumu kavove. Akwei kutukidye diambwedi, zola kukondolo. Akwei kutukidye diambwedi, zola kukondolo. Zola bakundi tusimbelo, zola kufike mbiza zo, zola bakundi tusimbelo, mfumu kavovele. Zola bakundi tusimbelo, zola kufike mbiza zo, zola bakundi tusimbeno, mfumu kavovele. Na kombo ya tata mwana tata molimo santu, epai ewapi ewuti bokabwani na biso bato mpo na nini bolingo ezangi yango wana balobi ke bolingo bandeko tosimba bolingo, tosimba bolingo yango nde ekundaka mabe nyonso. Papa conseiller spécial, conseiller direct ya molimo santu, bolingo esalaka nini? Ekosi papa mabe nyonso. Lelo toyoki ete réunion préparatif ezali mpona milulu ya mama Mwilu ya le 27 avril l'an 2025 eleka na Kinia. So babengi biso mpona kobongisa na kati na bolingo po ete milulu eleka na Kinia. Boye te? Boye papa. Kasi soki na réunion wana bayokani te, base séparer po de poisson, ekosala ndenge nini? Fete ebebaka te? Ekobeba. Na kati na lisanga likambo nyonso fandi boyokani, ata kuna na kati ya réunion toswani toswani, kasi sukasuka nini tokokanga likambo oyo ya kitoko oyo ekopesa kinia na milulu na biso to na likambo oyo toza nango. Donc bolingo. Merci papa Saïd, okoki kozonga. Merci papa conseiller spécial. Wana devoir ezalaka na papa Diangienda vers les années 1961 ti 68. Mfumu Mbanza ye akobakisaki mibeko tobosana te na kati na, na mibeko, donc na kati na baza kotinda biso bolingo, kasi mibeko tobosana te. Wana Mfumu Mbanza akoma livre mobimba ezali na moke moke tobanda ko se compléter, koyekola biso nyonso ndenge nini tokoki kozala na kinia, ndenge nini tokoki koyoka na biso nyonso po ete mboka ezala na kinia mpe lingomba ezala na kinia. Wana kama te topesani na ntongo ya lelo. Tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani ntango nyonso aza kotinda biso na kati na mibeko misala botongi Yelusalemi, botongi lingomba esika tozali, pe kolona pe kobokola. Baye tata Nzambe apesi biso na ntongo ya lelo nde yango wana. Mama Mwilu oye! Le 27 avril oye! Tosilisi botongo lelo kombo tata mwana mpe tata Molimo Santu. Amen. Mabota na mabota bakoya awa koluka ngai Nzambe.